na nga. Omoni sikoyo, omoni, merci ndeko na nga. Omoni sikoyo ke nayebi te soki oyebaka nga très bien. Ngai naza pire petit ya pepe, toza kotambola ngai na Levallois. Omoni Mazda moko pepe ayaka na yango ya 626 ya vert, ngai natekaka yango. Ouais. Et puis leur pepe bokabwani na ye akovanda na Manchester epai na nga, asala une année. Ouais. Ouais, aza kovanda epai na nga. Ok. Sango nini kasi? Makambo nyonso okoma, nga mpe nazalaki na nga mpe nazalaki mpe na koyeba te, nayebaki te. Bon, ngai nayebaki pasteur Bienvenu te. Nakendaki na tele, nakendaki na tele po moni makambo oyo ya émission oyo, ata pete to otuni, aoyebisa aza makambo banda kala, banda na kokola na nga, mais j'ai été mal orienté kaka na baparent nde ezalaka. Baparent bapesaka chance nasala nani, cours ya journalisme te, naye basala yango mpo eza parti ezala na kati na nga, mais balingaki basala bakende école infirmière oyo nasali nango te. Tokendaki mona na amongaka te, mais pendant des années ata tozali na pete topesa maboko ebele te, batikaka makambo ya bajeunes, tokende na ba wata epa ya kule koleka mpo maboko etikala kuna. Donc eloko esala kati mpona asala. Bon, année passée, donc peut-être pas abonné, mais c'est pas abonné sur l'écran na bino moko boyebi. Sikoyo osalaki baye koyebisanga ke nani, jeune moko bacongolais bami Western, nayebe kuna lokola client nyonso to akendeke, nakende kosala émission na nga, nazosala banie na nga business, abenga lokola aza kati na moto ya business, balinga koyede bacommunauté na biso, bato basi kokota na babusiness to bato oyo bazala makambo ya kosala business me bayebaka te bakobanda te, po moi bato babangaka bataxe, banini, kozala bashop te ezalaka cher. Donc lokola azalaki na bacomptable, naza na bato oyo bato bazalaka nanga, donc tobaiti tosa estime moko tokobenga kota na business, tokoki koyede ye na baconseil ndenge akosala mosala na ye. Donc pourquoi pas to mpe idée na ye eza mpe bien, donc mpe kosoede mpe mwa financièrement ntango obandi, nsima otineka bacontrat na biso, bato ozokisa bambongo na biso mwa ndenge idée omoni nini, objectif ya signature. Ouais, nazo comprendre. Tocréer bapetite entreprise na kati ya communauté na bato balingi basala. Bato bato mosusu oza nakotaka mosu business na Afrique, signature yakofungwela neti moto baclient mosusu tozwi baza na kota ya biloko neti basala bamesa bapièce de rechange. Biso tokosomba biloko yango, tofourni yo biloko pendant une année, ozokosala biso moko naza avec intérêt. Donc wana eza plan na ngai ya partir na nga mpona kosala. Nayebi na bémission na nga na télévision, tovandi nga natika kutu koyeba pasteur Bienvenu te, nayebi ye te, naye koyeba ye kaka mpona patron kaka ya chaîne. Ya chaîne ya télévision. Ya télévision. Amoni, azali komona ngai, ye moko asi aza komona ngai banda premier toleka ya télévision, alingaka aloko to kotala po azali na problème na mwasi na ye, ateka ndako na ye, mbongo ateka ndako na ye yango asala chaîne na ye ya télévision. Ere ateka ndako na ye kutu nga nayebi ye te, toyeba yebi nga te. Ateka ndako na ye, aza mbongo apesaka rien, mbongo na ateka ndako yango wana afungola chaîne wana, afungola, ayebisi nga afungola chaîne na ye parce que ateki ndako na ye po alingaki na ye te ke soki alingi adivorce mwasi wana, alingi te mwasi wana alia mbongo na ye, alingi te alia mbongo na ye, yango wana atikaki ndako na ye, bakota mbongo nde na business na ye, parce que azalaki na alinga alingaka mwasi wana te, boye na boye, bavanda bakotaka te, makambo ebele. Ah, epi mwasi yango wana, mwana na ye mwasi mpe bayokana te, mwana mpe alingaka mwasi yango te. Sikoyo choix entre ye na mwana na ye, na mwasi na mwana, komi mwana na ye ayaka wana obeta masolo, aza ayaki na bureau epa na nga, na bureau na ngai, mwana nga mwasi te azalaki ayekola makambo. So mwana nga mwasi ayebisaki te: "Ah daddy, omoni mwana aza kaka mwana, po ndeti kaka azala boye, nakisaka daddy na ngai, po biso bana basi tolingaka bapapa plus ke bamama." Tosololi ti esili te, na sisi kokanga, na sisi na bureau na ye, na yanga naza bato na ngai ya kotika ngai ya kotika biso. Bon, biso tozalaki na voiture na baya bebe, tozalaki na biso tozalaki na voiture. Sikoyo nakota voiture na ye, mpo nakoti na baya bebe, toye ntango akoma ndaka abe alinga suba mo te, parce ayebaki ndako na nga wana, tika moto mpe natetama ti likolo ti asubi, tofandi, tosololi. Siko ere akei, nga mpe en tout cas idée eza te ke Aye wana mpo alingi nga soki nde rien. Jusque là nanga mokolo chef, bon, ayaki na bureau na nga po azali na besoin ma aide na iPad na ye, azali na makambo moko asala asala, azokoka te. Bokoyika bana na biso bayebi technologie mwa bien. Bon, Lokwa nazalaki na mwana na bureau yango, ayaki ke mwana aide ye kuna na office, oyo aide nde na fixe makambo na ye wana. Sikoyo aye mpe yango, ayaki na office, esandika ye na ndako. So ere akei, relation mpe continue kaka ke nga apesaka bémission na ngai, ye mpe ayaka, aza patron, mais ayaka mpe na bureau na nga mpenza mpenza te. Bon, nazali mpe na cameraman na nga, basi studio, tote studio atika na kati ya bureau na nga, mpe yango mpe napesaka ba shooting na nga. Akomi te sikoyo ke so après soki ba un mois, 2 mois, sikoyo akomi chez nango, bato bazoleka leka ebele te. Akomi na tindeke neti nalongwa, nga mpe tina bato bazolongwa longwa, nga mpe yango naki nalongwa na nga. Omoni place oyo eyakangaki nga, olongwa te nini, nga moto nazokungana te, to moto alokwa, yo oza na bureau, obanda kosima bureau, to bazosinya bacontrat epa na yo, bato bazosigne, okoma neti yoka yo oza moto business, bato bato bakosala bien te, bakofuta baleta, bato baya kosigne, nga naponaki yo ozala responsable ya département wana, okolongwa te, bato bakoya boye boye boye. Sikoyo na namoni asenga service na ndimi, atindi te bato bapapa Koma, papa Koma abengi nga na biso, papa Koma kezo contrat ya sika, po moto so olingi po contrat boye na boye, okuti un mois na yo ba heure, bapesi yo nini, bacontrat nyonso naza nango, eza na bureau na nga. Banyekesi nyonso mpe bayaki epa na ngai na kasi baye kosinye bacontrat epa na nga, atina représentant ya business, to bato bakoki koya kosinye bacontrat epa na ngai. Moyen na mpe nalongwa eza te. Eza te. Siko na trete bato kosala sikoyo, moko mosusu avandi kaka bo, abenga na pokwa, atuni ngai, abenga pokwa te, bapremidi, atuni oza benga bapremidi, ngai nasala nakokoma, nasala mbika na compagnie okwa bation, nasi aza mosala, tosala mosala mpona ye, nasola noka ti bon, mpona sika mpona 18 heures, mpona sisi komata tokosolola. Moko babenga na o nga nalingi nabala yo, ye alobi alingi abalaka obalaka ndenge, parce que yo oza na mwasi, obalaka ndenge nini? Otinga aza na mwasi, tinga na bala te, nga tene botu kobala te, ndenge nini olataka, olati mpe te na mosapi na po bague alliance, omoni nga nde na bala te, na divorce na mobali na na bague alliance te, babague nyonso balata mpe ezaka na babague ya normal, yo oza na bague ya mariage, ati te, alata yango kaka komoni na mosala ye azosala, na mosala bango bapasteur ebele bayaka, balingaka koséduire bato, ozo comprendre? Donc et puis mwasi wana babala, alinga mwasi ata abala mwasi wana te, baparent kutu bayebi mwasi yango te, église bazosala epa papa Micho, lokwa bakende kuna, bafrère bango bango baza na nzembe, balingaki ya bata koteya, to papa Micho baforteke na makasi, babenisa libala yango, na libala kutu basala yango na bato boye na boye, eza libala te ke oyo baparent bakutana. Nde azosakaka te biloko ya libala ya Kinshasa esimbaka te. Bon, mwasi wana abotaka te, mwasi wana aza ndoki, asali bamystique, amystifiaka ye na butu, bamakambo ebele, mais baza mwasi te te, baza awa, akendene na Kinshasa, et puis atala babientôt bamessage oyo bazotina, azobima na ndenge na yo, ipana azobima na ndenge na yo. Nga okwa mpe naza na nga na kabine internet mpenza te, nazala na temps te, parce que na vie na eza trop busy, naza trop busy. So na nde nakota na ndako, eza juste nalia, nasukola, nalala, lobi ya labuki, so nalabuki te, na voyage to na voyageaka to ntango mona ko voyage deux, trois fois. Sikoyo sikoyo bato oyo naa na mwasi te, Nzambe alakisi nga vraiment mwasi oyo ya vie na nga, oyo akazoli deya lisolo, moto ayaki na ndako na nga, esili mokelo na nga kaka, please, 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 natikala na nga awa. Alingi nga, donc alingi nga vraiment tozala na ye, nga c'est impossible. Omoni nga naloba naoba liso te, nga abali na age ya 19 ans, et puis mobali nabalaki kaka na 13 ans. Omoni nga nayoki ete eza différence ya 13 ans d'âge, azalaki mokolo na nga makasi, alekeli nga mayele. Na 19 ans aza liboso, azalaki teenage, maboko apoto, nako nazalaki na bébé, nakoti mwana na liboso na age ya 22 ans, lelo mwana akomi na 23 ans. Donc nabalaki bomwana, nayebi vie te, donc napase vie na nga nyonso to napasaka na maboko ya mobali na nga. Na pasa vie na nga, donc vie na nga etikala na maboko ya PPP. Ozo comprendre? Lokola akendaki, sike atiki na bana te, marche te. Et puis nga na mobali na nga tozalaki bien ti mokolo akendaka Kinshasa kokunda leki ne Armani. Auta Kinshasa te, moto akoma moto mosusu, nayebi makambo mpe elekaka na Kin te. Kozonga zonga na Kinshasa, ba problème ebandi na ndenge toyei kokabwana. Nabaki ke na vie na nga nakobala mobali mibale te. Nde nabota bana na nga misato, nabokola bana na nga, bana na nga kutu basi bakoli sikoyo. Nasala dream oyo eza na motema na ngai na business na nga, namema ngo na niveau nalingi ekendele. Yango ezalaki na kota libala te, mpo nga nabai nakobala na nga te. Bato nyonso bayebi nga, bango bato to oyo bayebi nga, nga tozobala batiti donga bebe titi ayebi nga, aza donge bango aza camarade na nga, bazairoi moto nakenda na ndako na ye oyo nasola na ye kwa titi aza te. Epuis titi ayebi nga trop bien, ayebi bato bato nde bazolinga nga, mpe nalingaka te ma bato bana nalingaka yango te, parce que namonaka sens nango te. Nabalaki mwana moke, libala ekufi, natiki na bana na souffrir pendant 9 ans. Donc naza na sens, eza na sens te epa na nga. Na age ya 45 ans nakobala bo mpe nakobala, nalingi nanga mpe libala biso te. Mais navandi sikoyo, nabandi koyebisa bongo te, oyo okobanda kaka bongo te, nzambe apesi ngai yo. Donc parce il mon frère, il a souffert po afin convaincre nga. Et ngai nayebisi bon, ok, so eza bongo, seke oza destiné nanga, po ngai nabaki na kobala te, nalingi mpe libala te. Donc soki olobi vraiment Nzambe alobelaki yo, donc oza destiné nanga. Omoni sikoyo ndenge naye kondima ye, naye kondima ye sikoyo, abandi mpe koya na ndako, akei mpona mwasi ne kaka na Kinshasa. Nga mpe nayebi lisolo ya mwasi ne oyo te, mpona mpe yaka nazali nayebisa ye avant kutu aya na epa nanga, toza na temps ebele na explike yo. Nazoka yo, naza kuma na temps, loba yo, oza sere na nga, ntango olobi oloba na oyoka. Bon, orecord nga te te, please. Te, tozosolo, eza masolo ya famille. Sikoyo avant kutu aya kolinga nga, akendaka epa pasteur na ata pasteur Max. Nga kutu na nayebi te ke ye atoni nga, atuni pasteur Max, alobi abi pasteur Max, Marie Pauline wana ye nde azalaka mwasi ex ya bebe ya pasteur bebe. Pasteur Max ayebisi abi ye sikoyo, alobi ah ok, ngai na kofosa obala ye wana wana, esi pasteur Max. Sikoyo Max alobaki nini? Pasteur Max alobaki eloko te. Pasteur Max abaki kati siko, pasteur Max abengaki ngai, abengisaka mercredi moko, nakei kozaka bana kende kuna mercredi yango, ngai teke pasteur Max abenga o bato balingaka nga te, to ozokende kuna, Max akoboma bika, akobomaboma nga, akopekisa yo olinga nga te, o boye na boye. Akomaki azali na insécurité ke nakutana pasteur Max. Mais lokola aza pasteur maka mpona pasteur Max wana, pasteur tokoni na biso na soki na mboko biso tobala kake bango baza ba grand père oyo tobandi makambo bandi makambo nzambe, biso tozolanda, bamoni biso mpe tokota bakisi na bango. Ozomona aza po nakendaka atike pasteur aza po pai yana ka mobali, donc ayebi nga mwana nga kutu ya mobali ere abotamaki, ye nde moto badesiyaka mwana bana mpe banzambe nakobota bana wana, boti bana naoza na misi na bango, donc bayebi bo mwana na ngai. Sikoyo nga omosuka tani na désobéir ye, ata ata ya na nga so wanaki pasteur aza kwa grand père na nga. So na désobéir ye, ekosala bien te, bongo po abengisi po nakende. Donc akoka telefone tina komi ba pasteur ma te, akomi ba pasteur ma, pasteur ma ati na moko kende kuna te, koloba te o te nga nazolinga yo, mais kende kuna oyo ezokende kake tolinga na biso boye na boye, mpo nazopasa ezosala sérieux, bla bla bla. Nakomona mpe nayebisi pasteur ma ndenge santé pépinière tala, naexplike ndenge na makambo ezali, et puis atoli na bana te, obala ngadi bana pasteur ma tasi yo yo banda kala, bato ebele balinga obala, olinga obala te, obateli kombo na yo ti lelo oyo, otamboli na mobulu te, biso mo tozali toza batémoin na yo. Otiko ndenge nini ezali kaka ke mbala moko bienvenu oye mpe oke mpe kuna mpona mosala, oke mpe kuna mpona gratuit, oke mpona mosala, mais ndenge ekomi kaka ke mbala moko bienvenu alingi bazoka baotiaka toli na bana ngati nayebi ndenge esali bongo, mais on dirait ata trop bete abi nayebi te. Pasteur Matadi, camarade na aka alobi on ne réveille pas l'amour. Omoni toza eza awa, ton amour est déjà réveillé, eza difficile makambo bano sikoyo. Eko La sagesse alobi.